Atou. Atou, il faut azonga. Oh. Pour que justice soit faite, oui. Mais le Conseil d'État, c'est celui qui est chargé de rétablir la vérité administrative. Oh. Hein? Parquet te wana nde Atou, il faut azonga. Oh. Mais ozo insiste lelo kola. Nazo conseiller président de la République, nazo conseiller ba premier ministre, nazo conseiller bazongisa Atou. Bozongisa. La vérité sera rétablie. Et un bon travailleur, il n'est pas voleur, c'est un homme bien. Et puis il aime le président. Il soutient le président. Bakozongisa Atou na ndenge nini? Parce que le Conseil d'État, bazongisi, c'est qu'il n'y a rien. Atou. Oh. Oui. C'est un homme bien. Oui. Oyo balingaka ete na province na ye. Te, nga na oloba sikoyo na bana bakongo baza bapoliticien ya miyibi nde balingaka ete. Oh. Mais population elingaka ye. Yo mona elobi te nde batumba ye banani te avant-hier. Eh, bato bafasha ye nanga mpe na fasha ye. Oh. Oh. Soki ezalaka nalingaka président ya République te, me nakete. Yo fâché nini? Yo na fâché d'abord mauvais comportement ya baagent oyo bayaki kokanga ye. C'est un gouverneur, on doit l'honorer, on doit le respecter. Monsieur, bonjour, monsieur le gouverneur, suivez-nous. Arrestation toboyi te, enquête mpe toboyi te, mais le problème, aza moto ya liboso. Est ce que Eteni bayaka na ye bongo? Oh. Est ce Kamerhe bakanga ye bongo? Bimisa biloko, bimisa, bimisa. Bakanga Kamerhe, bayaka na ye manu militaire, bakangi ye na bilanga banda côté ya Sende wana, bazwa na ye ntina na Triomphal. Un gouverneur ana bana, ana mwasi, et puis il est en fonction, rétabli par le Conseil d'État, le représentant du chef de l'État en région Bas-Congo, na Congo central. Ozo comprendre? Nanu tomona humiliation ya boye te. On dirait bato mo bana se. Oh. Eh, bainfiltré ya président République. Oh. Oui, mpe mpona na popularité ntina bandudu, mpo na nga mpe nalingaka ye. Oh. Eh, bo imagine, imagine sikoyo bato wana bafâché wana balingi bafaire perdre président électoral ne na Bakongo. Le président de la République est intouchable. Tokomi pembeni ya baélection, baacte aboyi kosalema te. Il faut bakanga bango, bato bamemi Atou, bahumilie na bacommanditaire, na bacommanditaire. Il faut président de la République aye lelo te. Bosakanaki mpo aza libanda mboka, aye déjà vendredi oyo, mercredi oyo, nani, nani, conférence ya bagouverneur nyonso. Président oyo azali malonga te, funga ye mofunge. Bon. Oyo aza malonga te, akende. Na minute oyo, tu as besoin de cote dans la population. Ti mpo azodirige ai wana nde oyo ya mamimi. Eh, kasi ye ti. Ah non, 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 non. Oh. Nini? Ah. Baza gouverneur. Nini? Aza ais. Gouverneur ya break. Oh. Ah. Donc mabe. Mabe ko. Oh. Oh. Wana écran prophétique oyo to eza mabe, Bible mabe. Moto aza moto agala a moto ekobo akoya kodirige mboka te. Ekobo public te wana te. Oyo sa pardon, botikanga na oloba. Ah te, c'est vrai, vie privée ne tokokɔta te, mais lokola azali moto akala maudire Congo central. Yo ozoloba na Congo central 14 ozonga. Oui, mais faut azonga te. Wana écran prophétique. Écran prophétique, faut azonga, parce que soki azongi te, mboka wana eza bien te, etambola bien te, injustice otikala. Il a fait des choses. A soutenir chef de l'État. A soutenir chef d'État, a soutenir bamwana Sembi, a soutenir Kimbangu. Lelo lifuta Kimbangu, Kimfuta banani bapesi candidat ya CENI? Kimbangu te, papa Kimbangu, église monene. Même si je partage pas la vie na bango mais spirituelle, mais Kimbangu, c'est une grande confession religieuse, une des très grandes au Congo. So basima na yo te, wana parti moko échec. Yango Atou azonga. Ah, mais Atou aza, aza, aza famille Kimbangu te. Kolela na ye Kimbangu aolela te. Même nde bakangaki Atou bongo. Basepeli te. Kambe eninganaki. Kambe boyi, c'est pas normal, C'est pas normal. Faut basambisa bato wana publiquement. Président ya République faut ayebake bainvité baza mpo bafaire énerver population. Il y a deux leaders. Il y a le leader de premier plan oyo bazalaka na bafoule na banani. Il y a des leaders silencieux oyo aza na se, baacte azopose ezopermettre sikoyo mokonzi azwa valeur. Les gouverneurs sont là pour le président de la République. Soki ozosala mosala malamu, président te, tokotia gouverneur oyo aza na ekobo te. Province na biso ekomarche te na Congo central mpo moto ya mpoka, moto aza wana. Moto ya mpoka azali. Et puis de deux, ils sont pas juste avec Atou. Babimise na voie normale. Que il a mal fait, abimisa ye. Baebele baréseau nyonso ya IGF mpe atambolaki te. Par rapport eza pourquoi balongoli bango te? Bamillion mpe eza na bakatanga wana bapartout. Il faut azonga. Soki azongi te, bakongo eza na mokongo, bapesa yo mokongo. Oh. Oui. Mais Congo Central baza prêt ya accompagner chef de l'État na 2023, barélire ye. Il faut ato azonga. Nga na défendaka mutu te par, na défendaka par conviction et par preuve et par spiritualité na nga. Ouais, ato aza sacrifice politique. E. Bien sûr. Biso biloko. Un sacrifice politique. Ere Adam na Eve batikala mitaka. Lelo ka liboso basala ete bakangi bakasa. Après babengani bango. Ape babengani bango na jardin. Donc tipo azodirige ai wana nde oyo ya mamimi. Eh, kasi ye te. Ah non, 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 non. Oh.